Plus vidéo tozozonga, abonnez-vous, tozoya yebi internet. Nakoloba ndeni eza na bahéritage, bakombataka yango mwa trop. De Banza London TV avec Debrino Original. Désormais nakomaka Bose Bolembi RDC. RDC yango etondi baartiste ebele, siko bango tu baza na kati ya RDC bango. De Banza London TV avec Debrino Original. Bana mai mosusu, baartiste mosusu, bavie na biso, comme bavie bafe Madilu. De Banza London TV avec Debrino Original. Kosala yango moto, honnêtement, akozala te grande sœur na yo. De Banza London TV avec Debrino Original. Aza concert na yo, sœur Mami Lela ayebisangaka Bose fo bundaka yo moko. Plus vidéo tozozonga, abonnez-vous, tozoya yebi internet eyindi. Voilà, merci beaucoup Serge Makoso. C'était Eric Mukweso Masolo avec la maison New Ephraim. Place ensemble, ba rideau bien, ba drap bien, ba ba jour, ma soit bien. En face, il y a plein victoire. Retrouver Eric Mukweso Masolo. On sait que je vais recevoir Kabose Boulebi depuis les dimanches passés d'ailleurs, mais azalaki empêché. Les lois Azala biso. Yoka Kambanga. Voilà. Bon dimanche, Kabose. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bon yo. Ouais, ça va. Namona drapeau. Ouais, drapeau, mais yo za kidiba. Te, nayebi déjà. Il faut koloba. Nakoma sikoyo Kabose Bolembi RDC. RDC. Voilà. Pourquoi RDC? Mais mboka etondi nkita ekolo. Mboka etondi nkita ekolo, etondi ba nakoloba ndeni eza na bahéritage, bakombataka yango mwa trop. Siko nga napasaki période mo boye, bon, disons nakoloba kaka omoni carrière ya motu to ligne ya vie ya motu ezalaka na mwa bepine. Voilà, et puis eza makambo oyo ekomelanga mpe ekomelaki nga na carrière, nakobulenga bia. Mamekomelaka mboka. Mamekomelaka mboka ko. Donc désormais nakomaka Bose Bolembi RDC. RDC yango etondi baartiste ebele, siko bango tu baza na kati ya RDC, bango tu baza na kati ya Kabose. Non, soki nalobi ke non, naza artiste ti artiste ayaka na la façon na idéologie. Voilà, du côté idéologie, pas mal, voilà, ouais. Très bien, Kabose Boulembi, pour juste une minute par rapport ya babi tango fort kutumisia fale otyo bango acoustique osalaki esali vraiment dégâts na poto, bato basepeli nango makasi. Merci vraiment, merci. Tu n'as pas un mot à dire par rapport à ça? Non, nazalaki nasalaki déconfinement parce que toyaki confiné et tokomaki mpo tokoma déconfiné. Yango napensaki kosala acoustique wana mpona kosepelisa bafan nyonso to ya bonne musique. E omonaki nasalaki yango kutuki, nayembaki banzembo na ngai te, yanga moke, mais nalingaki na immortaliser bana mai mosusu, baartiste mosusu, bavie na biso, comme bavie bafe Madilu, basere na biso Joli Deta, badéfunte Marie Misamo, et puis pourquoi pas na balwambo Makiadi, bagrand père Bozi Boziana, et napasaki mpe na bana mai ya maison mère. Et voilà. Bato mosusu babi olandaki ndeko no moko mpo abandaki yango. Kolanda komado na baage oyo nakomi nango, et puis na grandeur ya komi nanga, ndenge epesaka na mboko na musique, nalanda moto, non. Naprouvaki de quoi je suis capable en tant qu'artiste, ke nakoki kosala yango mieux. Et puis bon, ngai c'est rare na calcula. Na mo ozwaki soutien Fally Ipupa makasi. Soutien, merci d'abord, merci parce que bon, c'est un artiste amonaki ke non, bon, nasalaki œuvre moko ya bien et puis apostaki yango na Instagram na ye. C'est ça qu'on appelle amour, voilà. Ça on appelle amour. Yo mpo kosala yango mpona artiste mosusu? Oui, nasala yango déjà. Nasala yango, nasala yango, nasala yango trop, ouais, nasala yango. Très bien, merci beaucoup Kabose Boulebi. Alors l'information avec toi, c'est Yoka Kambanga. Voilà. Nouveau single autour Bimisa. Afro Jalelo. Afro, Afro Jalelo, ça n'existait pas, ça. Ah, si. Afro, bloc, Afro beat, Afro, Afro Jalelo. Afro Jalelo. Existera te, mais ça existe. Ils ont existé na ils ont existé na idéologie na nga, parce que so otali afro oyo nasali eza beat, mais komona yango c'est rare ke ozomona keno baafro ezala na batrop de dédicace, mais oyo oke na esprit ya badédicace kokumisa yango, yango nga nabengi yango jalelo. Djalelo. Ah oui, la sens. Oui, j'ai compris. Mais quand tu dis Yoka Kambanga, déjà, comme titre à Pamba, ça prête déjà à confusion, ça prête à polémique à Bossé Boulembi. Mamba polémique, c'est révolu. Bon, polémique. Yoka Kambanga. Mais monateki komba nani? Nana Tchelo Mbanga. Nateki komba moto te, e mosu odérange mpo oza mbanga. Non. Mais oui, au moins que oza mbanga ozosala yango bien, oza mbanga mpo osala boulot bien. Mais il y a des gens oyo bazosala mbanga, e mosu boulot eza dimi. Banani? Il y a des gens ozosala mbanga bazokotela yo. Mais na komba cash pema. Ozo comprendre? Ce sont les phrases des la Nzembo. Voilà. Mais ça c'est taquiner des gens. Nayembaka ba faits sociaux, c'est normal. On peut taquiner. Mais bato balobi oyembi yango mpona motu moko. Mais wana bato nde bazoloba. Mais nga nayembi natie komba moto na kati te. Mais on sait déjà, on sait déduire. Non mais soki natangaki komba moto nde bien. Artiste ayaka na mwa innovation moko boye, ayaka na bamakambo na ye, mais na cité komba moto te. Comment déranger bato? Vomi tiaka Kongo c'est yo. C'est yo. Voilà. Ba question ce qu'il faut poser nde yango. Moto lokola Nchaka Kongo. Ozala prêtre, ozala danger, ozala oza na succès, ozala oza na ba millions. Mais le vieux existera bato. Ozala mobola, moto ya mbongo azo exister bato. Mais il y a des gens oyo bazaki mosusu tantôt omona, hein? Ndenge oyebi wana. Mais pour exister moto ou bien aza na humiliation ezalaka te. Mais Nchaka Kongo, il est présent. Mais vaut mieux Nchaka Kongo. Na ndenge assistance, na ndenge musique te. Etanga kaka. Na nyonso kaka. Na nyonso kaka. Nga nakokanga na tout, na tout. Ok. Voilà. Ça c'est très bien. Alors, yoka Mbanga ebimi, tout le monde a promotion makasi, hein. Ozala na porte-parole te, yo moko oza koleka na ba média, yo moko oza komona ba régisseur. Tu n'as pas un bureau, un porte-parole, ou un makambo nyonso. Ngai oza trop au four et au moulin. Ngai nabotama musicien nde nalaka awa. Nabotama musicien. Et eloko nga nayebi ezaka yango wana. Et surtout so nasali yango te nga moko, ekozala na moto, mosu akosala yango moto, mais honnêtement akozala te. Grande sœur na yo aza concert na yo, sœur Mami Lela ayebisanga Kabose fo bundaka yo moko. Parce que po ezala te ke non, ezalaka na musicien moko asalaka nzembo moko avatisa moteur, akenda wapi? Ba biloko wana ekomelaka biso. Soki otelemi te, biro ezali ekotambola na mwa ba, mais du moins ke na kozala présent po eza œuvre oyo okoteli studio d'abord, obimisi, ogaspille ba énergie, ya mosusu obimi odépense bambongo, ekóma na ntango ya promotion ovandi na ndako. Ekóma na ntango ya promotion, produit oyo omonelaki mpasi tant de mois, tant des années, ozosoutenir yango te. Yango mboni sikoyo keno nayaka bongo na façon keno nalakisa bato keno na prometaki bino keno naosala disque ou bien naosala son songo yango oyo po bato quand même bacomprendre eloko ngo nasalaki. Voilà. Très bien, Kabose Boulembi, ils ont marché peu bien, hein. Ils ont Très bien. Dans les réseaux sociaux, bah, bah, télécharger. Vraiment, en tout cas, nazo lancer appel à ba fanatique nous tous s'abonner à la page officielle nanga Kabose officiel. Bien que chaîne les a jeune, mais du moins qui est bien. Très bien. Et puis chaque vendredi, tobetaka en barbecue pas ya honorable Paul Bindu. Samba. Samba, nous aussi ça va bon dimanche, tozala wana en barbecue. Et puis moi 2 jours nous en pause parce que tozwaki mwa kokoso na niveau ya podium ya matos, mais vendredi oyo tokozala wana. Et puis napesi basalutation epai ya 2 jours Papi Seoul moto ya Bantu. Napesi susu bambote ebele ebele pa vice-gouverneur de la ville Néron. Néron. Voilà, double brassard. Et merci beaucoup. Merci beaucoup. Album tozela kaka. 2021. 2021, to fêter na Yoka Mbanga. Yoka Mbanga tozaka boti décembre. Merci. Mais toza na intro moko eza na titre nango catégorie. Wana eza mpona groupe. Wana Tosali ba- te. ba- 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 Wana déjà zali. Catégorie. Citer les noms des artistes qui sont présents. Vous comprenez? Wana bazozwa yango avant to le citer awa. Wana eza sikoyo, wana eza sikoyo ya groupe parce que oyo nasali yango libanda. Bato tout tozobina na bango wana baza ba mission na nga te. Sauf ka chef ten nabendaki na Jaguar bayina kotika ngai. Très bien. L'équipe nyonso to wana naluwaki yango nde nabetaki bango, mais oyo ya mouvement na bandi na ba fin novembre so toti balai nde mbala moto largango. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Na sepeli ko ya mamboka RDC. Merci. Bisa lelo na sili sali bien. Plus ces vidéos, tozozonga, abonnez-vous. Tozo tozo ya. Internet. De Banza London TV avec Debrino original.